Bonjour. Bonjour, frères congolais. Bonjour, bonjour. Qui sont là? Qui sont là? Bokozala na bino kaka. Bonjour, bonjour mes amis. Comment vous vous portez aujourd'hui? J'espère que vous vous portez bien. Oui. Bon. Message moke. Message moke pour na biso bakongomani. Mes chers amis, bomoni titre nakomi wana, les militaires ougandais sont arrivés ce matin. Ils sont arrivés aujourd'hui ce matin. Leur présence a été notifiée. Les militaires ougandais sont entrés. Bato ya Tshisekedi lobi babimaki, gouverneur na ye wana ya Nord Kivu, ne? Alobaki lobi ke eza lokuta, asali conférence de presse. Hein? Asali na conférence de presse ya kodémentir. Hein? Asali conférence de presse ya kodémentir soi-disant nouvelle oyo tozo koyoka ezali fake news et tout, Baugandais bakoya te, bla lokuta. Baugandais bakoti lelo na ntongo, armée mobimba, eza même pas ya kobatama, bazomarcher na balabala, bato bamoni ndenge baza koya, baza kokota. Baugandais bakoti lelo. Voilà les réalités. Fatshi be, Fatshi béton, Fatshi be, Fatshi béton. Vous, les gens de Fatshi qui ont écrit hier soi-disant que oh, fake news, fake news, mais fake news, fake, même si les Ougandais venaient, les Ougandais sont déjà là illégalement. Cette fois-ci, ils sont là légalement parce que eza ba contrat. Félix andimeli bango baya. Pourquoi? Parce que ba information nyonso ezali koindiquer ke Museveni ayebisi Félix. Ça veut dire, c'est sur les demandes de Museveni. Museveni ayebisi Félix ke soi-disant ba deux attentats na ye oyo elekaki ya sukasuka kuna na Uganda ezali lié soi-disant na ba ADF NALU. Yango ye Museveni akotinda baarmée na ye baya kobundisa ba ADF NALU, n'est-ce pas? Biso nde tolobi yango te, ba news internationaux nyonso elobi yango, biso te, hein? Boyoki nde soni, boyoki nde soni, parce que makambo Félix ayaki kosala, bandeko na babolingo. Hier, j'ai demandé sur ma page Facebook, j'ai demandé, j'ai dit: le bilan soi-disant positif oh azosala le bilan soi-disant positif, eh, ya bino bataliban ya Félix Tshisekedi, qu'on se dise la vérité, bilan wana positif soi-disant ya Félix Tshisekedi eza positif na côté nini? Na côté ya Rwanda ou bien na côté ya Uganda ou bien na Congo? Le bilan est positif où? Dans quel pays? Si on regarde bien, Félix est venu travailler pour le Rwanda parce que bilan na bango nde ezali positif. Bilan ya Uganda ezali positif parce que Uganda na Rwanda bazali koprofiter, bazwi bacontrat oyo ekoprofiter bamboka na bango. Donc leur bilan est positif na mandat ya Félix Tshisekedi. Côté ya Congo, bilan eza positif? Qu'on se dise la vérité. Je vous ai demandé hier cela, mes chers frères talibans. Je vous ai demandé cette question, vous n'avez pas pu répondre. Je vous ai demandé: le bilan de 3 ans de Félix Tshisekedi est négatif dans quel pays et est positif dans quel pays? Ce bilan-là est positif au Rwanda et en Ouganda. Ce n'est pas au Congo. Donc Félix est venu travailler pour bénéficier le Rwanda et l'Ouganda. Bandeko ba bolingo, biso nyonso toyebi ke Rwanda na Uganda bazali kodéstabiliser est de la République. Est ce que eza na mokolo oyo armée congolaise esi elobake biso mpe tokei nano kuna, tokota, tokende kotala banani bazali kodéstabiliser awa? Mais pourquoi est-ce que s'il y a un peu de choses soi-disant nungu nungu ya lokuta oyo bango moko bakreaki, pourquoi est-ce que bango baza na droit ya kokɔtaka na mboka na biso heure nyonso balingi, soi-disant? Pourquoi bango baza na droit wana militairement? J'ai suivi des interviews, je nayebi te bainterview ya mokolo nini ya Museveni. Bazalaki kosala interview sur présence na bango na eza Éthiopie ou bien na nani, na présence ya armée na ye na Somalie. Museveni était en train de dire que bango bazali kaka kuna mpona koaider, mais bazali bakozongisa batroupe na bango kala mingi te, bazonga Uganda, parce que alobi ke soki mboka mosusu ekomi kokende kokota na bamboka mosusu, ça veut dire que ye moko azoreconnaître yango ke ekomi occupation. Soki mboka militairement, bamilitaire bakomi kokota bamboka mosusu, ezali occupation. Eke alobi ke ezali kolakisa signe ya sida politique na kati ya armée na bino. Museveni a utilisé ce mot là. Alobi ke soki bokomi kozwa baarmée mosusu eya koaider bino, ça veut dire que il y a ce qu'on appelle le sida politique dans votre politique ya mboka na bino, na politique ya armée na bino. C'est ce que Museveni a dit. Mais Museveni va récupérer ses troupeaux de Somalie. Pourquoi? Parce que kuna na Somalie, baza kotolérer bango te. Les Somaliens sont en train de les tuer. Bandeko ba bolingo, Museveni, natie video moko boye na page na nga lelo, ndenge Bachinois ba récupérer nani, aéroport ya Entebbe, donc aéroport international ya Uganda ezali récupéré, contrôlé aujourd'hui par les Chinois. Pourquoi? Parce que Uganda azwaka dette ya Bachinois ya 207 millions de dollars mpona kosala batravaux na Entebbe, kosala expansion, korenouveler yango mpona ekoma monene, ebanda koaccueillir, je crois, 1 million 9 personnes par an. Donc ils ont des rêves un peu grandioses ke bazali koyeba te ndenge nini bakoréaliser barêve na bango. Bazozwa Bachinois, baza kotongela-tongela bango, bazwi bambongo ya bato ya badefi-defi bambongo ya Bachinois. Maintenant, lorsqu'il faut payer, ça devient compliqué. Lorsqu'il faut payer, ça devient compliqué. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut rentrer au Congo, aller piller, aller créer la déstabilisation là-bas, envoyer nos militaires pour dire que nous sommes là-bas pour chercher les gens qui déstabilisent. En même temps, nous allons voler, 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 voler. Museveni aza ambitieux, aza lokola Kagame. Ce sont les races là qu'on les appelle les Ima. Et même ils sont en train de dire que l'Est de l'Afrique là, ça doit devenir Ima Empire. Empire Ima. Ils sont ambitieux comme ça. Ok? Maintenant, pour tromper la vigilance, ils créent le désordre au Congo, à l'Est de la République. Nsima bango moko lisusu batindi soi-disant bamilitaire na bango baya kocontrôler désordre wana oyo bango moko bacréaki. Mpo na nini? Mpo na koya kopiller, mpo na kofuta badette ya bacontrat ya Bachinois bazwaki mpo na kotongelaka bango. Aujourd'hui là, je vous dis là, Entebbe, aéroport international ya Uganda ezali sur contrôle ya Chine. Chine ekangi yango parce que Uganda ezali kokoka kofuta nyongo te oyo bango bazwaki ya Chine eya kotonga. Maintenant, Museveni alingi akotisa biso soi-disant lokuta, parce que de toute façon bayebi ke biso Bacongolais conscient toyebi, mais baza na kizengi na bango ya Félix Tshisekedi oyo ayebi eloko moko te, ayebi politiki te. Le messie est allé là-bas se réjouir à la tête de la nation. Les histoires des pays ne le concernent pas. Mais le problème de soi-disant Museveni, alingi ya kobambela biso ke bade attentat na ye oyo ya suka, soi-disant na Uganda, ya babombe wana euti Congo, soi-disant ba ADF NALU. Non, euti ADF NALU te. Vous savez ce qui se passe à l'Ouganda? Les Américains utilisent l'Ouganda, utilisent le Rwanda et utilisent le Kenya pour faire leur travail de proxy, leur travail sale. Ba Américain baya kotia ba base militaire na bango na ba pays wana ya Est Afrique oyo bazo kobenga Africom lelo, Africom. Ce sont les bases militaires américaines qui viennent entraîner des soldats dans certains pays, mpo basoda wana bakendaka kosalaka bamosala na bango babengaka baproxy, mosala na bango ya saleté oyo Baaméricain balingi kosala te, oyo ekobimaki eza bango nde bazali koattaquer bamboka bato. Bakoma kozwa Bakenya, bakoma kozwa Barwandais, bakoma kozwa Baugandais, bakende kosala mosala wana partout. C'est pourquoi vous voyez que les Rwandais et les Ougandais, ce sont les pays là, donc ata basali bino nini lelo, ba Américains bakoloba eloko te, bakokanga misu. Pourquoi? Parce que ezali relationship ya donnant donnant. Donc nous, nous allons vous couvrir, vous allez faire tout ce que vous voulez faire pour vous bénéficier aussi, mais vous allez aussi nous servir. Donnez-nous les espaces là où nous allons mettre nos bases, donnez-nous nos gens que nous allons entraîner et nous allons les infiltrer, nous allons les mettre dans les pays là où ils vont faire le travail pour nous. Botala lelo armée rwandaise. Lelo armée rwandaise ezali na kati ya 5 pays africaines, eza na kati ya 5 pays africaines. Baza na Centrafrique, baza na kati ya Congo, bazali na kati ya Darfour, bazali na Éthiopie, baza partout esika bamindele baza kokende kosala désordre na bango. C'est l'armée rwandaise qui est là-bas, qui est soi-disant baza kosala peace, peace, peace. Baza kosala peace te, baye koméprimer ba autochtone oyo bazali kuna mpo base révolter te contre bamindele, contre bal'impérialiste. Wana eza mosala na bango, c'est connu, ça. Les Américains ont pris les Ougandais, ba format ba Ougandais. Les documentaires sont encore là sur YouTube. Ils ont formé les Ougandais, ils les ont envoyés, les Ougandais, en Irak et en Afghanistan. Oui, pourquoi? Parce que les Afghanistan na ba Irakiens, ba Ougandais lokola balobaka anglais et puis baza ba noir. Lorsque ils infiltrent les Ougandais là-bas na Afghanistan, na Iran, les Ougandais, les Afghanistan pensaient que ce sont les Américains noirs. Ce ne sont pas les Américains noirs. Ti ntango ba Afghanistan baye ko comprendre que ah, Amérique eza kotindela biso ba Ougandais, donc ba Africains baya kobomaka biso. Vous connaissez vous-même comment est-ce que le monde arabe travaille. Ba monde arabe baza to lokola biso. Si tu attaques un arabe, monde arabe moko, bango nyonso bapesani message, bino nyonso bato bokende koaider ba impérialiste, bokomi ba ennemi na bango. Uganda souffre des histoires de bombes, de bombarder bango à cause bakenda kuna na nani, na Iran, na Afghanistan, kokende kobundisa batu na compte ya ba Américain. Et les Arabes ont compris cela. Babombardaka lelo, aujourd'hui là, on bombarde le Kenya parce que le Kenya est allé se mettre dans les histoires de ya ba babenga ngo banani, basomalien. Lorsque les Américains attaquaient les Somaliens, baaméricain bazwi bakenya comme baproxy na bango. Oyo bokende kuna, bokende kosala peace, bokende kosala peace. Peace wana eza te mpona kosala peace, ezali mpona komépriser baautochtone, comme ça bamindele babeta bango. Lorsque les Somaliens ont compris que bakenya baye kokota na kati ya makambo na biso, basomalien lokola baza mpe ebele na kati ya Kenya, bakomaka koya na babombe, babombardaka mikolo nyonso Kenya. Kenya jusqu'aujourd'hui ezalaka toujours na problème ya babombardement parce que les Kenyans sont allés se mettre dans les histoires des gens. Même chose na Ouganda. Ouganda eza na problème ya babombardement parce que les Ougandais travaillent comme les proxys des Américains dans les pays arabes. Maintenant ye Museveni lokola aza deja na banyongo mpe ya bachinois, azokoka kofuta te, aza na baproblème kilikili, eza kosenga mbongo. Museveni amoni bien koya kokosela biso bacongolais ke bato bazali kobombarder kuna epai na ye ezali ba ADF. Eza ba ADF te. Museveni, toi-même tu connais ke bato na yo bazali na kati ya Somalie, baza na kati ya Iran, na Afghanistan, baza kuna. Et ce sont les Arabes qui sont en train de se venger là-bas chez vous. Même chose au Rwanda. Rwanda bakoma kozwa mpe babombe, bakoma kobombarder bango kuna. Mais Rwanda, comme Rwanda elingaka koloba eloko te, Rwanda efandaka nye mpo na kosala alerte te, kolakisa ke baza na kati ya danger. Rwanda efandi nye parce que Rwanda soi-disant elingaka kolakisa ke bango baza na contrôle ya tous les choses. Mais il y a déjà deux fois ici, on a appris que on a bombardé au Rwanda. On ne dit rien là-bas au Rwanda parce que ce sont les gens qui travaillent comme les proxys des Occidentaux. Voilà lobi, bon, semaine oyo ebandi si nde tobandi koyoka ba weekend oyo, Museveni a proposé que armée na ye ekota lisusu officiellement. Ils sont déjà là, sans être officiel, ils sont déjà là, n'est-ce pas? Aya kokota officiellement, yoka ndenge bato babombarde Félix. Badocteur Mukwege batelemi, bato balobi-lobi na bato na ye moko ya Félix Tshisekedi, bachani, tous ces gens là ont refusé cette histoire, n'est-ce pas? Bayoki soni. Lobi lobi batindi soki gouverneur na bango batiaki kuna ya militaire aya kodémentir. Mais gouverneur aye kodémentir lobi. Lelo na ntongo, lokola bato ya Kivu, lokola bazalaka vigilant, bafilmer ndenge armée ougandaise ekoti donc na biloko na bango nyonso, na bauniforme. Bakoti même pas lokola bacivile, na bauniforme bakoti. Sikoyo gouverneur akoya koyebisa biso lisusu nini? Gouverneur akoya kodémentir lisusu? Boki kodémentir te, parce que y a pas longtemps awa armée kenyane ekotaki. Armée kenyane ekotaki, ye moko Félix ayebisaki biso ke armée kenyane ekoti parce que baye kosalisa kobundisa soki ba ADF, baye kosalisa. Mais l'armée kenyane est entrée, on a vu l'armée kenyane entrer. Moi, je connais des gens dans les Beni, dans les Rubero là-bas. Ils nous ont appelé pour nous dire que oui, Bakenya basi bakomaki na bango, bazali awa. Ils sont là-bas, les Kenyans. Bosco, Bakenya bayaki, les Kenyans sont là, les Sud-Africains sont là, les Ougandais sont là, les Rwandais sont là, tout le monde est là. Mais sikoyo bino, yo pe Félix, olobi ke oki kosala état de siège. État de siège ya yo Félix, okende kosala yango nani? État de siège eza ya nani? Parce que ce n'est pas possible que vous allez nous dire que bozo kosala état de siège, bobengisi pe ba militaire wana nyonso ti lelo, soi-disant ti sikoyo bozo koka kocontrôler te, soi-disant ADF. ADF yango bazalaka combien, hein? ADF yango ezalaka combien? Non, eza makambo ya kocontrôler ADF te, ezali question ya kocontrôler est de la République na baarmée bamultinationaux bacontinue kopiller. Pourquoi est-ce que Félix Tshisekedi asali état de siège? État de siège Félix asalaka yango, ce n'est pas pour nous protéger, nous les Congolais. État de siège Félix asalaki yango pona atinda ba FARDC na ye, ba militaire na yo ya baluba mikolo ya tieli biso kuna, bakende ko mépriser peuple oyo azali local. Pourquoi? Parce que peuple wana ezalaki kotelemela déjà MONUSCO. Vous n'avez pas vu? C'est lorsque peuple ebandi kobeta MONUSCO mabanga, peuple eza décidé ke kotelemela likolo ya MONUSCO, esi bango bakende, bokende. Félix abengi état de siège. Pourquoi? Parce que il faut komaîtriser petit peuple, mpona petit peuple adéranger te baoyo bazali kopiller. C'est ça l'état de siège. Parce que de toute façon, depuis état de siège ya Félix eya, bilan eza nini? Si babomaka bacivile. Vous allez nous dire que vous avez invité les Kenyans, vous avez invité les Ougandais, les Rwandais, tout le monde est là. Parce que Barwandais na Baougandais, ba ipare na ba accord oyo ya Sun City, baloba ke il faut bazalaka pe na kati ya Congo po ba protéger ba frontière na bango. Bazala na ba frontière na bango te, mais bazalaka pe na kati ya Congo pour na protéger ba frontière na bango. Ces gens-là, depuis qu'ils sont là, ils sont là pour protéger, soi-disant protéger. Mais les civils meurent toujours. Donc état de siège normalement eza mpona nini? État de siège ezalaki te mpona eprotéger bacivile bakufa te. État de siège ezali mpona koprotéger bamultinationaux. Ça veut dire komépriser bapetit peuple oyo bakotelemela bamultinationaux. Petit botala kaka ntango kaka Félix abengaki état de siège na Barwandais na ye, na Baugandais, tout ça. Yoka nde Félix azwi motu makasi. Félix akomi kokende kuna kosigner bacontrat na bamuseveni, kokotisa babusiness nyonso ya Barwandais. Tala lelo babusiness ya Barwandais ekotaki. Bino bokanisi so état de siège ezalaki te, ndele bagomatricien bafandaki mpe baotala ndenge bakompani nyonso ya Barwandais ye, balingi batelema, balingi babamba mabanga, balingi base révolter. Mais pour faire passer tous ces contrats là ya Barwandais, ya Baugandais, baya kotonga babalabala, basala oyo nyonso balingi, aéroport international ya Goma ekomi siège ya soki ya Rwanda Airline. Bino bokanisi soki état de siège ezalaki te, oyo Bacongolais bake kuna baméprise bandeko na bango moko te, oyo kanisi bagomatrice balingi bandima makambo wana facilement? Non, balingi bandima yango te. Yango wana Félix asalaki état de siège, parce que ayebaki ke bacontrat wana nyonso ekozala signé, bakompani wana nyonso ya Barwandais na Baugandais ekoya. Ça veut dire soki eye, Bacongolais badéranger bango te. Qu'est-ce que nous allons faire? Nous allons faire état de siège, bamilitaire congolais bakomépriser sikoyo Bacongolais, mpo Bacongolais batelema te, basala désordre te, bato wana baya kos'installer. C'est ça que Félix Tshisekedi a fait, C'est ça que Félix Tshisekedi a fait. Dites-nous, depuis Félix Tshisekedi akotaki na pouvoir, 3 ans na état de siège na ye, bilan ezali nini na côté ya Congo? Bilan eza nini? Bilan eza te, bilan eza te. D'abord eza catastrophique. Mais bilan na côté ya bavoisin eza kitoko makasi, parce que bilan wana ya Félix Tshisekedi aye kosala, Félix est venu travailler pour le Rwanda. Le bilan du Rwanda est très positif, parce que Félix apesi bango bacontrat, Félix apesi bango baaéroport, Félix apesi bango bamisala, baentreprise na bango ekoti, biloko nyonso ya Barwandais ekoti. Non seulement bakoti ti na nord na Sud Kivu, baétendre yango, bakei ti Lubumbashi, baavion na bango ekomi kokota ti kuna. État de siège eyaki parce que Bakongolais batelema te, parce que bayebi ke bana Goma, mosala na bango kotelema, kobamba mabanga, kotumba bamituka ya bato na nzela. État de siège, ntango bakomaki état de siège, ye gouverneur ya bino ayebisaki bino nini? Soki akangi kaka moyibi na kati ya ville, batumbi ye publiquement, bapendre ye, mpo na kointimider Bakongolais, ke ça veut dire ke oyo akomeka kotelemela biso, oyo akomeka kotelemela Barwandais, tokotumba ye publiquement. C'est ce qu'ils ont fait, c'est ce qu'ils ont fait. Vous n'allez pas nous dire quand même que vous avez appelé état de siège. Ça veut dire que vous avez envoyé tous vos militaires là-bas parce que mpona kosilisa problème ya Congo. Nsima, en même temps, bozali kobenga Baugandais lisusu baya. Siko état de siège eza mpona nini? On se demande, état de siège eza mpona nini, Bilan na bino ebimi awa, soki soi-disant budget national, budget ya mboka, ya kosalela mboka, budget ya mbongo ya mboka, bosali 37% ya budget wana efutaka bino bainstitution, efuta bino donc basalaire na bino 37%, bopesi armée 3%. Un pays, donc nous sommes dans soi-disant dans l'état de siège, toza na kati ya guerre, bopesi ye 3%. 3% wana, c'est parce que asilisa bitumba o asala nini? Boyebisa biso, Tout ça avec les Congolais qui ne réfléchissent pas, qui sont encore en train de nous dire jusqu'aujourd'hui qu'ils ont Fatshi Béton. Fatshi Béton, Fatshi Béton. C'est vrai ça, vous êtes en train de dire Fatshi Béton. Mais les Ougandais sont en train aujourd'hui. Hier, votre gouverneur a démenti que les Ougandais n'allaient pas venir. Les Ougandais sont arrivés aujourd'hui. Qui peut nous expliquer comment est-ce que les Ougandais sont entrés aujourd'hui? Qui peut nous expliquer ça? Hein? Nani ako expliquer biso yango? Ils sont là officiellement aujourd'hui. Ils sont là, ils sont là. Ils sont venus traquer les ADF, soi-disant. Et les Kenyans aussi sont là parce qu'ils sont venus traquer les ADF. Les Rwandais sont là parce qu'ils sont venus traquer, soi-disant, les Interahamwe. Jusqu'aujourd'hui. Ça fait 25 ans, comme 20 ans que les Rwandais traquent les Interahamwe. Jusqu'aujourd'hui. En même temps, les villages sont encore en train de se vider. Vous avez vu, na état de siège, ba village bazo bato bazo kokima. Na kati ya état de siège ya Félix Tshisekedi, bato bazali kokima nano ba village, baza kokima. Na kati ya état de siège. Là où il est là-bas avec son armée, là où il a invité soi-disant ba Ougandais, ba Rwandais, ba Kenya, ba Sud-Africains, ils sont là-bas, mais ba village ezali nano ko se diminuer. Tout le monde est là-bas pour contrôler ses intérêts. Les armées là sont là-bas pour accompagner leurs intérêts. Pourquoi? Parce que ba compagnie na bango eza kuna na kati ya bazamba, na kati ya ba Walikale, kuna na kati esika ba avion na bango ekitelaka na kati ya bazamba po bazwa ba coltan. Donc ces gens-là sont là-bas. C'est une guerre de multinationales que Félix connaît très bien et Félix et ses frères Baluba se sont dit ceci. Parce que les Baluba les écrivent. Baluba bakomaka yango, Baluba bazoloba babio soki ezalaki ke pourquoi tokopesa kaka. Mais j'ai vu les Baluba écrit ça, ils ont écrit ke pourquoi tokopesa kaka Est yango te kaka mbala moko Barwandais, comme ça to problème ya Est, problème oyo ya mboka esila. Les Baluba dit ça, ils le disent sans gêne. Ça veut dire que vaut mieux donc kopesa bango basala oyo nyonso balingi, ok, ke bango kuna kote ya Kinshasa bakoki kofanda na kati ya pouvoir na bango, bakozala gêné te, motu moko te akosala bango mabe. Bafanda kuna, bakipe ouest, batikela Barwandais na Baugandais bakipe Est. C'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça ils sont en train de nous et c'est ça qu'ils sont en train de faire. Ils sont conscients que la guerre qui est là-bas, c'est la guerre des multinationaux. Et ces multinationaux-là, ils ont comme leur proxy, ba Ougandais, ba Rwandais, ba Kenya, qu'ils viennent là-bas protéger leurs intérêts au détriment des Congolais. Félix est conscient. Tala makambo basali lokola bayebeki baokoti Baugandais lisusu officiellement, parce que bakobomba yango te, c'est officiel, bakotisi Baugandais, banews ekolobela yango. Lokola bayebeki bakoti Baugandais officiellement, balingi bakotisa so Baugandais officiellement, qu'est-ce qu'ils ont fait? Batindi Kofi Olomide na Est de la République. Kofi akende kobetela bato miziki kuna na Goma, akende mpe kobeta na Bukavu, tant que bango bazosigner baaccord. Ça a toujours été comme ça, on doit envoyer les gens pour distraire les gens, hein? Mpo na Bakongolais batalela makambo yango te. Lelo botala bavideo bie, botala bafoto oyo Baugandais bakoti, botala Bakongolais bango nyonso batie kaka maboko na matama. Bakongolais batie maboko na matama, baotala. J'ai vu même une petite fille qui m'a fait peur, qui m'a fait pitié, une petite fille peut-être de 14 ans, 12 ans, afandi wana, aza kotala, akangi maboko, aza kotala. Pourquoi? Parce que la petite fille ne connaît pas l'avenir. Aza komona déjà ndenge insécurité na ya baviol lisusu eye, parce que les militaires là, ce sont les gens qui ne sont pas disciplinés. Ce sont les gens qui ne sont pas disciplinés, parce que état d'esprit ya militaire ezalaka esika akomi, akoki kolala mwasi nyonso alingi. Pourquoi? Parce que lobi na ye ezali garanti te, parce que lobi akozwa lisasi, akufi. C'est ça l'état d'esprit des militaires. Esika nyonso militaire akomaka, il faut aluka mwasi ya kobanda kolala, parce que lui, ye, il faut aenjoy bisengo na ye nyonso ya mokili lelo, parce que un militaire vit seulement pour aujourd'hui. Le militaire ne vit pas pour demain. Et surtout bamilitaire oyo bazalaka na front wana, batindaka bango na front line wana, bavivraka seulement pour aujourd'hui. Un militaire ne peut pas planifier demain akosala nini, parce que ayebi te ya lelo, ayebi te ya lobi, parce que ayebi ke lelo akozwa lisasi mpe akufi. Lokola lelo nakozwa lisasi mpo nakufa, bamelaka babangi, basalaka badrogue, parce que il faut pas azala na kati ya mutu na ye, na état esprit na ye ezala ya kobanga. Donc il faut azala drogué, il faut se droguer, parce que soki azwi lisasi, akozwi lisasi. Il doit se droguer tous les jours. Et tous les jours, lorsqu'il se drogue comme ça, il doit chercher une femme pour coucher avec. Et qui deviennent des victimes? Ce sont les gens, est-ce botindi bango? Et lorsqu'il couche avec les gens comme ça, il va pas se protéger non plus, parce qu'il peut mourir demain avec na lisasi. Ça veut dire que azali kokende kolalaka basi, koviolaka basi, kosala sexe n'importe comment, et na kokende ndenge wana, bazali koramasser bamaladi, bazali kokaba bamaladi. Voilà, Félix ayebaki ke état de siège, makambo na ye ya kosigner baaccord na bauganda ezali koya. Félix atindeli biso Kofi Olomide, aya kobeta na Goma, aya kobeta mpe na Bukavu. Atindi mpe Nyakeru na Kisangani, baya kodistraire biso. Bandeko ba bolingo, moi j'ai suivi les histoires de Kofi Olomide na kati ya Goma mpe na Bukavu. Bakei, tala ndenge bakei soi-disant Quartier Latin, ekei kosala feti na bango, soki anniversaire ya Quartier Latin. Mes chers amis, Quartier Latin ke kosala anniversaire na ye na Goma mpe na Bukavu, mais eza propagande, parce que tala bato Kofi Olomide amemi bato lokola bakisi Njora na bato na ye wana nyonso ya jalelo na Bukavu. Mais si vous allez sur la page de Kisi Njora, bozolanda makambo Kisi Njora azali kosala. Azali kopesa communication kuna na Kinshasa, koloba ke o Goma eza kitoko, Goma kutu bitumba eza te, tala kutu tobeti. Est-ce bitumba ezali awa? Bitumba eza te. Est-ce bino bomoni problème awa? Donc baye mpo na kocommuniquer na bato baza kuna na Kinshasa ke bango lokola babeti kuna na Goma, bango lokola baza kuna na Goma, ça veut dire bitumba eza nango te na Goma. Propagande, propagande, vous comprenez? Parce que même bakongolais baza na Kinshasa koloba bi o mais Goma yango bazokende kobeta kuna alors ke bitumba ezali kuna, donc bitumba eza te. Kisi Njora aza koloba yango na bato na ye ya jalelo, bafandi, baza kosala balive, baza koloba ke o tobeti awa, eza bien, Goma kitoko, Goma poto, Goma eza lokola kaka poto, tala bien malili, tozo kolia bien, bitumba kutu eza nango te, bitumba eza te. Bongo état de siège eza kuna mpo nani, Bitumba eza te, bongo pourquoi Fatshi Béton na bino asali état de siège na Goma, n'est-ce pas? J'ai suivi leur concert. Soko tali na kati ya concert esika babeti na kati ya Goma, il y avait pas plus de 200 personnes, il y avait pas plus de 200 personnes na kati ya salle wana. Même chose na Bukavu. Na Bukavu esika babeti concert, il y avait pas plus de 200 personnes, il y avait pas plus de 200 personnes, n'est-ce pas? Ça veut dire que Kofi Olomide akofaire biso croire te ke akendaki Goma mpo akende kobetela moins ya 200 personnes. Kofi Olomide ne va pas nous faire croire ke akendaki Bukavu mpo akende kobetela moins ya 200 personnes, n'est-ce pas? Tournée na ye ya Est de la République a été sponsorisée par Bahati Lukwebo, mutu azali mutu ya Fatshi Béton. Bazali kolingana kosalela Félix kuna propagande ya Félix na kati ya Kivu, n'est-ce pas? Parce que Bahati ye moko azokoka koconvaincre bakivusien te. Bahati akoki koconvaincre biso te, Bahati akoconvaincre biso te. Biso nyonso bakivusien toyebi ke Bahati akoconvaincre biso te. Et puis biso tozalaka bato ya toza déterminé. Soki tolingi lisusu te, tolingi lisusu te. Et puis toyebi ke tolingi Fatshi te, tolingi ye te. Ata bayeli biso nani lelo, bakokoka koconvaincre biso lisusu te. Fini l'histoire de Fatshi na Est. Voilà, parce que Bahati azokoka koconvaincre biso te. Bahati. Na kati ya parti politique na ye, na message na mutu na ye Fatshi Béton, bamoni, balobi: "Non, totinda Koffi Olomide." Lokola Koffi Olomide akokende kuna, kokende koyemba, bokoki koyebisa nga te ke Fatshi Olomide, ye Koffi Olomide akoki kodéplacer orchestre na ye mobimba, bato na ye nyonso ya presse, bato na ye nyonso ya jalelo, afutela bango babillet, bafanda na Goma, bakende kobetela bato 200? Lokuta, bakoki te. Mbongo yango bazwi yango wapi? Parce que mutu na mutu na kati ya business, il faut ebimisa intérêt, n'est-ce pas? Okende kobetela bato 200 te. Bato basponsoriser baconcert ya Koffi Olomide ezali Bahati Lukwebo na Fatshi. Bakende kuna, balinga kofaire avaler Bakivusien lisusu makambo ya Fatshi Béton, parce que na kati ya Bukavu, concert ezali, nalandaki baconcert na ye na kati ya Bukavu. Na kati ya concert, Koffi Olomide azali koyemba Fatshi, aza koyemba Fatshi na kati ya concert. Moto moko kutu na kati ya crowd kuna agangi, alobi: "Non, awa eza makambo ya Kamerhe." Oui, Koffi aza koyemba Fatshi na kati ya concert. Video wana naza nango, natindelaki yango Zoro. Fatshi aza koyemba na kati ya concert. Fatshi ye, Fatshi aye kobongisa mboka ye, Fatshi aye kobongisa mboka ye. Na Bahati Lukwebo na Fatshi basponsoriser Fatshi na Bahati basponsoriser tournée ya Koffi Olomide na Est de la République, mpo na bakende kuna kosala propagande na bango ya kolinga kofaire biso avaler Koffi Olomide, ya to avaler nani, ye Fatshi. Toko avaler Fatshi te. Ye moko Koffi, avant abima Kinshasa, aza kosala, asali combien de video ndenge aza kosala propagande, ndenge aza koya na Est. Balobi: "Oyo bana Est, boya koyamba Fatshi, boya koyamba Koffi na aéroport Goma. Tozozela, boya koyamba Koffi na aéroport." Mwana ya Goma nini aya koyamba na aéroport? Mutu te, mutu te akoyamba na aéroport Koffi Olomide. Nous, nous sommes dans la guerre. Biso toza na baesprit na bino te ya distraction, bato moko bainconscient, bainconscient. Toza na kati ya guerre, bino boza kobetela biso bamiziki. Bino makanisi kuna na Goma bato bayi koyemba te, mais bapréféré bayemba makambo ya mboka. Nous avons des artistes engagés là-bas qui sont en train de chanter pour la nation, mpona koéveiller peuple ke tozali prise en otage. Bozoka bamiziki to ya bana ya Baswahili nyonso baza koyemba makambo ya buzoba te, baza koyemba makambo ke mboka ekufi. Eh? Koffi, bino bokola bomesana badistraction, balisano, eh? Bouti na lisano na bino kuna na Kinshasa, esika bapoliticien na bino bapourri bazali, la pourriture nationale. Bouti nango kuna na Kinshasa, bolingi boya kobinisa bato ya Goma. Osali bapublicité, baya kozela yo na aéroport na Bahati Lukwebo. Moto atindi yo kuna, parce que lelo namoni olati elamba ya Bahati Lukwebo lelo, eh? Na Bahati, mutu soi-disant aza na Kivu na maboko na ye. Bahati akoki komobiliser bato baya kozela wa te na aéroport Koffi Olomide? Vous n'avez eu personne venir vous chercher à l'aéroport, soi-disant, n'est-ce pas? Na kati ya salle na yo obeti na nani, na Goma kuna, na salle ya hotel wana bobeti na Goma wana, vous n'avez pas recruté plus de 200 personnes. Bato borecruter kuna na ba 200 personnes wana, la plupart eza bamilitaire, bamilitaire, Bamilitaire wana ezali bagouverneur ya Fatshi Béton na bato na ye oyo bazali wana. Donc vous êtes allé chanter pour votre propagande ya bato ya Fatshi, n'est-ce pas? Bato ya Kisi Njora, bopesi bango balobaloba buzoba awa ndenge: "Ah oui, en tout cas salle ton ezalaki bien, salle ezalaki bien, bato bayaki kotala vraiment musique wana, Barwandaise baye, Barwandaise ya kitoko." Baza kotuna na babio: "Ah, yo ozwi mwasi te?" Botala bavideo ya Kisi Njora, aza kotuna bamaster na ye oyo ya jalelo abi: "Donc bino bozwi basi te? Barwandaise wana nyonso bazalaki na kati ya salle wana, donc bino bozwi basi te?" Bango mpe bazokoba bino: "Non, bapesi biso banimero, parce que lokola tookende Kigali, tookende kokutana na bango lisusu na Kigali. Ah, Barwandaise yango kitoko, e mipende minene, Barwandaise kitoko, e ah, basololaka bien, bla bla bla, e tout ça, tout ça." Nde makambo akende kosala kuna, nde makambo akende kosala kuna. Les enfants inconscients, les enfants inconscients, hein? Koffi Olomide, t'inquiète pas. Yango biso toyebisaki yo, Koffi Olomide, awa na Poto koyaka lisusu te. Kende kobeta na Congo, oyeba réalité ya Congo, n'est-ce pas? Kuna na Goma esika bokendaki, Koffi Olomide, ocomprendre ke ata basala ya spectacle ezali te. Na Bukavu kuna babetisi yo na bodega. Baplace wana ezali lokola banganda, eza lokola banganda. Bazobetisa yo na baplace lokola banganda, baza kobetisa yo na basali ya bahotel, parce que il y a pas de salle pour de spectacle na mboka wana, il y a pas de salle pour spectacle. Okomi kobeta na baplace lokola banganda, esika okozwa pas plus de 200 personnes, hein? Okobeta na Congo, okoyeba réalité ya Congo. Nous, on s'en fout soki oke Kigali, okei je ne sais pas wapi, mais awa na Poto, Kofi Olomide, okoyaka lisusu te, okoyaka lisusu te. Kofi Olomide, awa na Poto okoyaka lisusu te. Bokende kobetela bapouvoir, bokende kobetela ndenge pouvoir esponsoriser yo. Okende kosala tournée na Bukavu, okende kosala tournée na Goma, nsima okende kosuka na Kigali, eh? Parce que lokola pouvoir na bino oyo elingi esala lokola Goma, Bukavu, Rwanda, Kigali, tokóma eloko moko, n'est-ce pas? Okende kosala tournée na yo kuna, kende kosala tournée, mais na Poto awa, Kofi Olomide, biso mpe toza na mayele, toza kozela yo. Oui, toza kozela yo. Bazokende kokotisa Baugandais, batindeli biso Kofi Olomide aya kodistraire biso. Bazokende kokotisa Baugandais, batindi Nyakeru akende kuna na nani, na comment ça s'appelle, na Kisangani, akende kodistraire bana Kisangani. Pourquoi? Parce que bana ya Kisangani, soki bayoki ke bakotisi Baugandais, eza traumatisme. Moi, j'ai vu des Congolais écrire ici. Sœur na nga azali awa, Mami la Grande. Mami la Grande a écrit ça sur sa page parce qu'elle vient de Kisangani. Ntango nouvelle ya Baugandais ekwei, Mami la Grande akomi, alobi ça lui a rappelé beaucoup de mauvais souvenirs, ezali traumatisme mpo na bato oyo balekaki na kati ya baguerre wana ya 7 jours. Ils ont perdu les gens, ils ont perdu des familles, des membres de famille. Baboma bato, Baugandais na Barwandais baboma bato na Kisangani. Pour dire à ces gens là que officiellement bato oyo bakoti lisusu, mais c'est du traumatisme, c'est du traumatisme. J'ai vu aussi un frère kivutien qui a écrit aussi. Ntango bamoni Kagame aye lisusu na Kinshasa, frère wana akomi, alobi ye: mama na ngai ye etraumatiser nga lisusu, ça m'a rappelé encore ndenge tokimaka Bukavu, toleki Bakisangani ti tokomi Kinshasa makolo. Vous pouvez imaginer les gens qui ont quitté le Kivu, baleka banzamba, bakota bazamba, baleka Bakisangani, baleka ti bakoma Kinshasa, bato base retrouver na Kinshasa makolo, n'est-ce pas? Ces gens-là, na kati ya kokima ndenge wana bakendaka, baza kobomisa bandeko na bango, baza kokufa na nzela, parce que beaucoup de gens sont morts na kati ya nzela, bacholéra, bamalaria, kozanga kisi, komela bamai ya mabe. Beaucoup de gens ont enterré leur frère na nzela mpo na kokóma na Kinshasa. Motu wana akomi, asalaki bango ndenge wana, boye na ye lisusu na Kinshasa. Il y a quelqu'un qui a écrit, alobi ke erappeler basouvenir ya mabe, ndenge bakimaka kolongwa na Babukavu kuna ti bakóma na Kinshasa makolo, ezwaka bango bamwa na bamwa na bamwa mpo bakóma. Abi erappeler nzela wana nyonso mobimba. Mena mpona kodistraire bana Kisangani, bayebi ke baza kokotisela bango babourreau na bango lisusu, baya batindeli bino Denise Nyakeru. Denise Nyakeru akende kuna kodistraire bino, soi-disant aye koyoka bapasi na bino, aye koyoka ke boza na mai te, aye koyoka. Mais Denise, mosala nde ezali koya koyoka te. Bato wana bayebi ke bino nde baprésident, boza na pouvoir, boza wana, ça fait 3 ans. Votre travail, ce n'est pas de venir écouter ça, parce que efalaki boyeba déjà baproblème na bango avant bavote bino. Soi-disant bavota bino, il fallait boyeba déjà baproblème na bango e boyela bango basolution. Eza ntango ya kokende koyoka bango te, eza tant ke bokei sikoyo kotala. Toyokaka bino ntango tokɔtaka pouvoir, boyebisaki biso ke problème ezali boye na boye na boye. Nous avons mis les moyens sur place mpo na kobongisa boye na boye na boye. Maintenant naye kotala suivi, est ce que suivi esalamaki na bambongo topesaki mpo basala boye na boye na boye? Voilà ce que vous devez faire. Yo oke lisusu kuna, soi-disant oke koyoka, nga mpe naye kolala na kati ya molili neti bino. Quelle bêtise, quelle bêtise! Ngai mpe naye kolala na molili lokola bino, ngai mpe naye koyoka mpo namemela yango epai ya papa. Ça fait 3 ans boza na pouvoir, eza temps ya koyoka te, eselaki ezala temps ya suivi. Boya kotala soki makambo oyo botindaki basala kuna esi esalami. Eza temps ya suivi, ezali temps te bokende koyoka. Mais comme les Congolais ne sont pas intelligents, ils vont penser que oui, aye koyoka po ayeke nobisa papa mokonzi mpo na basalela biso. Mais ba province wana nyonso etikalaki wana, bakenda koyoka, basala nini? Basala eloko te. Bapréférer batia bambongo wana nyonso na kati ya bavoyage na bango, bavoyage, basala tourisme. Fatshi aza koyebisa biso, soi-disant bayebisi biso ntango asalaka voyage na ye, inane ya bavoyage, Fatshi ye moko ayebisaka biso na inane wana eke badépenser 50 millions, n'est-ce pas? Lelo baza koyebisa biso, 3 ans après asali déjà plus ya 100 voyage, baza koyebisa biso eza kaka 50 millions, 50 millions, 50 millions. Ça, ce n'est pas vrai. Il faut bozala na kati ya ba 150 millions, parce que première année seulement yango moko bodépensaki déjà 50 millions. Tozonga, tomata. Baomona lokwa 50 millions eza eloko te. Tomata, tozonga na Congo. Sikoyo toza na 26 province. 50 millions wana, vous pouvez vous imaginer, soki batiaki 1 million, 1 million, 1 million na chaque province, etonga école moko ya malonga na 1 million. Déjà école ya 1 million eza mbongo ebele, n'est-ce pas? Chaque province ekoki kobénéficier na école moko, na hôpital moko au moins moderne, ou bien université moko na hôpital moko moderne ya 1 million, 1 million, n'est-ce pas? 50 millions na bamoni yango eza eloko te. Bayebisi soki o badépenser na bango kaka 50 millions na première année, n'est-ce pas? Mais bazokende koya kotindela bino Denise. Denise aya koyoka soi-disant bapasi na bino, tandis que bango baza kodépenser mbongo nyonso ya leta na kati ya bavoyage na bango. Mais aza koya koyoka problème na bino, n'est-ce pas? Félix Tshisekedi azwi 36 millions de dollars, adépenser yango na jeep mpo na Félix, na bajeep ya badéputés. Badéputés bakanga bamanga na bango libela mpo Félix asalaka makambo nyonso na présidence. Badéputés balobaka lisusu eloko moko te parce que baza na bajeep. 36 millions de dollars, tandis que na Rwanda, mpo na badéveloppa nani, compagnie na bango ya raffinerie na 5 millions de dollars, 5 millions ya pamba ya koraffiner or. 5 millions de dollars ya pamba, basala compagnie na Rwanda ya koraffiner or oyo eutaka epai na biso. Félix Tshisekedi a dépensé 36 millions de dollars. Ça veut dire soki tolingai tosala baraffinerie na Congo ya koraffiner, basociété ya koraffiner or na biso moko, mpo ekendaka susu esika mosusu te, baraffiner yango, tokoki kosala ata au moins ata 7 7 7 7 7 entreprise eraffinaka or epai na biso, mpo bato na biso bakongole bazwa mosala. Nos gens devaient avoir du travail, mais Félix ne crée pas le travail chez nous. Il préfère akende ko babenga nini, kocorrompre badéputés. Badéputés balobaka lisusu eloko te. Ye asinyaka baaccord na ye na Rwanda mpo ye alia, ye alia, mais acréer mosala te mpo na bakongolais. Mbongo ya bajeep wana ya badéputés, tokokaki kosala plus ya 5 raffinerie na Congo, topesa bato na biso misala. Or wana bakenda koraffiner yango lisusu te na Rwanda. Non, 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 non. Félix a trouvé bon, eh? Acréer bino emploi te, mais acontinuer kocréer emploi mpo na Rwanda. Baza kofungola bausine ba ya kotraiter coltan na Rwanda qui leur coûte 15, 15 millions de dollars par usine. Avec 36 millions de dollars oyo apesaki bajeep ya badéputés, tokoki kosala deux compagnie ya kotraiter coltan, bakongole bazwa misala. Chez nous, on ne crée pas l'emploi, on crée l'emploi pour les autres. Yango natunaki bino bataliban, mandat ya Félix ebénéficier nani? Ebénéficier nani? Bilan positif wana bozo koyebisa biso eza positif wapi? Eza positif na Rwanda ou eza positif na Congo? Parce que bango nde bazwi bacontrat ya baor, ya badiamant. Et puis bino moko bozali koyebisa biso ke o parce que bango bazali organisé. Ça veut dire que bango baza organisé, tokopesa bango bamisala, hein? Bango bazwi bacontrat ya misala, ils créent les emplois pour leurs frères. Nous, nous n'avons pas créé l'emploi pour nos frères. Ce n'est pas parce que nous n'avons pas l'argent pour créer ces usines. Nous avons cet argent, mais Félix azosala na nko mpo na Kongo etikala kaka ndenge ezali, mpo bamultinational bacontinuer koyiba biso, bakongole bazala frustré, bazanga misala bakota. Félix aza kosala yango na nko. Dites-moi, pourquoi est-ce que Félix azwa mbongo wana te ya bajeep, acréer bacompagnie na est de la République? Pourquoi? Pourquoi? Parce que ezali na kati ya agenda na bango te. Est de la République ebima na kati ya problème, eza na kati ya agenda na bango te. Pourquoi est-ce que Félix Tshisekedi n'a pas pris les 50 millions oyo bazoyebisa so eza 50 millions ya pamba, alors que 50 millions ya voyage wana esalaki ka une année, 3 ans ya bavoyage, parce que bavoyage emultipliaki 50 millions wana soi-disant? Mpo biso tozoestimer ezali plus ya 15 millions, 150 millions. 50 millions wana ye aza koyebisa biso, pourquoi bazwaki te chaque province ebénéficier na école moko moderne ou bien université moderne ya 1 million de dollars, na hôpital moko moderne ya 1 million de dollars? Tokoki koinvestir 50 millions wana na kati ya 26 province wana ndenge wana, n'est-ce pas? Ça ne les intéresse pas. Oyo ezali kointéresser bango, barwandais balia bango mpe bazwa babongo na bango, mpo mokolo ekosilela bango, bakende mpa na bango na baEurope, bakende na bango. Pourquoi? Parce que je vais vous dire quelque chose. Bino baluba, nazongela nano bino baluba. Vous savez, moi, je ne m'attendais à rien à ces gens. Pourquoi? Parce que nga, de toute façon, baluba bashokanga depuis kala, parce que ce sont les gens qui n'ont pas l'attachement de terre. Moto aza na attachement de terre te azali ndoki, aza sorcier. Moto aza na attachement ya terre te azali motu to okosala confiance. Ces gens là n'ont pas l'attachement de terre. Baza na attachement ya terre na bango même pas. Ce n'est pas vous qui vont protéger. Les gens là n'ont pas même pas l'attachement de leur propre terre. Bakasai kuna ezali kokufa, bambujimai, bakananga, eloko ezali te. Bakimi bango nyonso, bake na baprovince ya bato mosusu. Baoyo baza na Poto baye kofanda na bapoto, na bamboka bato mosusu. Bafandi na bacanada, bas'incastre kuna na Canada, bafandi na Europe kuna. Donc makambo ya mboka etali bango te. Baoyo baza na Kinshasa, makambo ya mboka etali bango te. Les Kasaïens, pas les Kasaïens, mais les Balouba, c'est un peuple qui vit comme un petit Caïn. Ce sont des petits peuples caïens qui ne sont pas stables. Baza stable te, baza na terre te, balingaka epai na bango te, bakimaka. Tandis que d'autres provinces, ce sont des gens qui ont l'attachement des terres. Par exemple, nous, ti lelo bato epai na biso baza kobundisa parce que eza problème ya attachement ya terre. Et comme les Balouba pensent que, comme eux, ils n'ont pas l'attachement des terres, c'est tout le monde qui réfléchit comme eux. Et ils peuvent vous vendre parce qu'eux, ils n'ont rien à perdre. Ils n'ont rien à perdre. Baza na attachement à terre te. Baza na ba terre te oyo, bazali attaché na yango, na sentiment ou bien historiquement, ils s'en foutent des terres. Comme ils s'en foutent des terres, pour leur propre bénéfice, ils peuvent même vous vendre, vous, pour bazwa oyo bango cash, bakima kokende kofanda na bapoto. Les Baluba m'ont choqué. Oyebi ke pour la première fois namona Baluba, Muluba kufi na Muluba kufi na Afrique, baye kokunda ye na Poto awa. Bazwi nzoto na ye kuna na Afrique, na Congo, même pas n'importe quelle Afrique. Muluba kufi na Congo, balongoli nzoto ya Muluba na Congo, baye koenterrer yango na Poto. Est-ce que eza normal? Dites-nous un peu, est-ce que eza normal? Nous, nous voyons d'autres personnes oyo soki akufeli na Poto, souci na ye ntango aza kokufa, aza koloba bakende kokunda ye na mboka na ye, bakende kokunda ye na mboka na ye. Le contraire avec le Baluba. Moluba akufi na Congo, balongoli ebembe na ye na Congo, baye kokunda yango na Poto. Moi, j'ai vu ce cas là, eshokanga mabe. Non seulement ka moko, na ntango ya bacovid awa, Baluba ebelebele bakendaki kuna na Congo kokende koluka misala kuna epa Fatshi, bakufaki kufaki kuna na Covid. Bandeko na bango baza kosenga awa na bapoto, na baEurope, baza koloba babio balingi bacorps wana bafandisa yango kuna na morgue, babomba yango kaka, parce que ntango banzela ekofungwama, balingi bacorps ya bandeko na bango wana baya kokunda yango na baBelgique. Baluba, boyoka makambo wana wapi? Moto akufi na Congo, balongoli nzoto na ye na Congo. Congolais akufi na Congo, balongoli nzoto na ye na Congo, baya kokunda yango na Poto. Ça doit tout vous dire, ça doit tout vous dire. C'est grave. Moi, je n'ai jamais vu ou entendu les choses comme ça. Les Baluba sont morts ici na ntango ya bacovid, avant Covid. Bakufi kufi ebele, toyebi, bazongisi bango, bazongisi banzoto na bango na bapoto. Ça veut dire que baza na attachement ya terre te, baza na bolingo ya terre te, baza na babolingo ya sentiment. Bakoki même koteka terre mpo ye azwa profit na ye, akende kovivre, akende kotrimballer lokola petit Caïn, akende kotrimballer mokili mobimba. Aza na place te esika, et puis esika nyonso aza kokende kotrimballer, atia bino mal à l'aise, parce que Baluba nde mosala na bango ndenge wana. Esika nyonso baza kokende kotrimballer epai na bango te, baza kokende kotia baninga mal à l'aise. Kuna na Katanga, esika bazali, baza kotia bato ba mal à l'aise. Bakongo bakomi kokoma, Bakongo kuna na Bandundu, esika bazali kokoma, bato ya Bandundu bakomi koloba babio bazomona ndenge babuka bapont mosusu mpo Baluba bakontinue koyaka lisusu te, parce que eya na bapont, à partir ya bapont mosusu nde bazali kokota, Les gens qui fuient chez eux pour aller chez les autres, chez epai na bango bitumba eza te, eloko moko ekoki kokimisa bango epai na bango ezali te, baza kokima epai na bango mpo bakende epai bato mosusu. Mpuna epai na bino, ntango bakokóma kuna, balingi batia bino mal à l'aise, bokima epai na bino, bino mpo bokima epai na bino. Félix akoprotéger biso bato ya Est te, akoki koprotéger biso te, parce que nous connaissons leur comportement. Ce sont les gens qui n'ont pas l'attachement de terre. Baza na attachement ya terre te. Bandeko ba bolingo, tosepelaka lokola kutu bango bazalaka ta na frontière te. Si ces gens-là étaient aux frontières, balingaki base coupler na Barwandais, na Baougandais, mpo baya koboma biso libela. Bosenga Nzambe merci, Baluba bazalaka na frontière te. Balingaki donc basala force front national ya ba Hima Empire, base coupler na Barwandais, na Baugandais, mpo baya koboma Congo, baya kopartager yango. Soki ezalaki Baluba bazalaki na frontière, nde bango moko bandima kokende na kati ya Rwanda na Uganda. Soki ezalaki bango na frontière, je vous jure, si ces gens-là étaient aux frontières, balingaki bandima ke base détacher, bakei na bango. Balingaki bandima ndenge wana, je vous jure, parce que ndenge ezali awa, bango moko baza koyebisa biso ke o ah, kasi faut tosisa kaka baproblème wana, toyokana kaka na Barwandais, topesa bango kaka lokola bazali, bango bazali stable. Mais oh, donc na volonté ya Bakivusien te, na volonté na bango ya Baluba, bapesa Barwandais basala oyo balingi contre volonté ya Bakivusien. Donc soki ezalaki volonté ya bango Baluba, balingaki bapesa déjà Rwanda na Uganda, bapesa bango nord na Sud Kivu na Ituri, ekende nango comme ça. Bango bazala makambo wana, makelele wana, batika kosalela bango makelele wana, soki ezali volonté na bango. Mais comme si eza volonté na bango te, les Kivusiens sont chez eux, ils sont en train de se battre chez eux malgré tout. Vous nous avez vu, non? Nous sommes là-bas. Omoi Bakivusien bakendaka mpe bazongi, bakimi bazongi, bakimi moke bazongi lisusu, malgré baarmée ezali wana, ezali koboma bango, eza koboma bango. Ils sont là-bas, ils sont là-bas. Et puis jamais bakonégociaka bakokota, bakende kokóma Barwandais. Jamais bakonégociaka wana. Kivusien akonégociaka jamais akóma Rwandais. Kivusien akonégociaka jamais akóma Ougandais. Jamais, jamais, over our dead bodies. Voilà ces gens, eh? Talanga bato oyo ye Nyakeru oyo baza kotindela lelo akende kolinga koséduire bato ya Kisangani. Mais moi, je vais interpeller mes frères de Kisangani ici, ok? Bandeko na ngai ya Kisangani, ntango bino bobanda kosalaka bamessage, botindela bandeko na bino ya Kisangani, boyebisa bango boye: ntango ye Denise azali koya koyebisa bino ke aye koyoka bapasi na bino mpona akende koyebisa mobali na ye, botuna Denise Nyakeru: 100 milliards, eh, 10 000 milliards eza combien? Bapesa yango combien? 10 000 milliards, n'est-ce pas? 10 000 milliards oyo Uganda ifalaki efuta, edédommager, eh, edédommager, Kisangani, eza wapi lelo? Parce que ye aza koprétendre ke aye koyoka bapasi na bino, n'est-ce pas? Ayoka bapasi na bino, boza na eloko te, boza kolala na kati ya molili. 10 milliards de dollars oyo Uganda ifalaki afuta Kisangani, eza wapi lelo? Félix Tshisekedi ayebisi Museveni: fanda nango na mbongo wana, sala nango baprojet, sala nango baprojet oyo omoni ekobénéficie soi-disant Uganda na Rwanda, n'est-ce pas? Merci Claude. 10 milliards, 10 milliards, 10 milliards wana eza wapi? 10 milliards wana, 10 milliards de dollars ezali budget national ya toute une année ya Kongo mobimba. Soki 10 milliards wana bazwi yango, bapesi yango kaka ese concentre na Kisangani yango moko, vous pouvez vous imaginer Kisangani ekosala nini na kati ya 10 milliards de dollars wana, n'est-ce pas? 10 milliards wana eza wapi? Mais ntango Denise azali kose permettre kokóma na Kisangani, botuna Denise: nous, où est notre 10 milliards de dollars? 10 milliards de dollars na biso ezali wapi? Mobali na ye Félix apréféré asala kope na Museveni. Ayebisi Museveni ya bino: fanda na 10 milliards de dollars na yo wana, sala nango baprojet na yo kuna, n'est-ce pas? Oui, Museveni aza kotonga. Alobi ke mbongo wana ye akotonga nango babalabala oyo ekobénéficie Uganda, Nord Kivu na Ituri. Pourquoi Museveni akoki koyebisa biso, kodécider ye eloko alingi kosala na 10 milliards ya Bakongolais? 10 milliards dédiqué ekende kotonga Kisangani, n'est-ce pas? Museveni akoki koyebisa biso te 10 milliards wana akodépenser yango ndenge nini. Museveni adécider ke akotonga babalabala entre Uganda, Nord Kivu na Ituri. Pourquoi Museveni aponi babalabala wana? Parce que ezali babalabala oyo ekopermettre ye. Aya kosala business na ye, parce que Museveni ye moko na kati ya Assemblée nationale na ye, epai na bango, parce que makambo na bango badiscutaka yango na assemblée na bango, ayebisi badéputés, mpo badéputés ne batunaki babine: comment est ce que tozokende kotonga balabala bana mboka bato? Museveni ayebisi bango: "You guys are stupid, boza bastupide, vous n'avez pas regardé babénéfice koyela biso." Museveni a utilisé le mot là, abi na bango ke boza bastupide, vous n'avez pas revu les intérêts, intérêt oyo tokobanda kozwa. Uganda ekobanda kosala 250 millions de dollars chaque année sur babalabala wana. 250 millions wana ekouta wapi? Ekouta wapi? Parce que bango babanda koexploiter, babanda kokota, koya kozwa baor, kozwa bacoltan, babalabala na bango ya biloko na bango. Eske il faut eleka? Il faut eleka na babalabala wana, ekende kokota Uganda. Na kati ya babalabala wana, nani akoprofiter? Kongo akoprofiter eloko moko te, parce que Museveni nde azalaka koya koexploiter. Sikoyo, comment est ce que biso tozwi, tondimi mbongo ya oyo efalaki ezala réparation, ya réparation ya ba damage oyo Uganda esalaki na Kisangani? Boyebisa Uganda atikala nango. Me bana Kisangani, il faut botuna bato oyo: 10 millions de dollars, 10 milliards de dollars na bino eza wapi? 10 milliards na bino, Félix akabeli yango, akabeli yango Museveni. Bandeko ba bolingo, eza lokola moto aye atuti mwana na yo, atuti mwana na yo na mutuka, mwana akomi handicap, mwana akomi paralysé, n'est-ce pas? Nsima assurance elobi ke motu wana efo afuta mwana na yo mbongo fulani, n'est-ce pas? Mbongo wana fulani wana bakofuta mwana na yo ezali parce que eza dédommagement, parce que mwana wana lokola atikali handicapé, mbongo wana bakosombela ye chaise roulant, et puis bakopete lokola akoma paralysé, babanda kozwela ye bato oyo babanda kos'occuper na ye jusqu'à la fin de sa vie, n'est-ce pas? Pourquoi? Parce que motu wana nde atutaki ye. Mais eza lokola parent, mwana na ye batutaki ye, balobi na biyo ke assurance edédommage, epesa mwana wana mbongo, bosombela ye chaise roulant, bopesa ye, bolukela ye bakeya et tout ça, tout ça. Parent alobi: te, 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 mbongo wana ekosomba chaise roulant te, ekosomba biloko te mpo eréparer vie ya mwana oyo. Mais natia yango na mwana na mosusu, mwana voisin moko boye, mwana wana namonaka ndenge azalaka mwa mayele, mwana voisin azalaka mayele, to investir mbongo yango epa mwana voisin, totala eloko nini akosala nango. C'est ce que Félix a fait. Donc otiki mwana na yo ya handicapé mpo na ofavoriser mwana ya voisin, soi disant mwana voisin, mpo mikolo oyo langage na bango ezali ke Baugandais na Barwandais baza mayele koleka biso, baza organisé koleka biso. Donc lokola bango bazali organisé, donc bango baza na bana ya mayele, topesa bango, totala bakosala na yango nini. Vous pouvez vous rendre compte? Tandis que Kisangani, boyeba ke après Félix, après Félix, après makambo oyo nyonso, bino Kisangani ekozwaka lisusu eloko moko te, parce que vous, badéputés na bino baza kuna na kati ya parlement, balali pongi. Pourquoi? Parce que 10 milliards na bino eza na maboko ya Museveni, basi aza kotonga nango babalabala. 10 milliards na bino, ça veut dire que guerre wana Baugandais na Barwandais basala kuna, babebisa ville, babebisa ville, baboma-boma basite touristique, baboma-boma bato. Ça veut dire ke bino bokoreparaka lisusu ville na bino te, parce que mbongo wana bokotunaka yango lisusu Museveni te, parce que Museveni akoyebisa bino ke mbongo tosi tofuta, Félix abisaki biso totonga nango babalabala. Vous n'aurez plus jamais cet argent. Kisangani, vous n'aurez plus cet argent, plus jamais. Bino bokotikala ba handicapé ya forever. Parce que ces gens-là ont pris votre argent, ils ont utilisé ça comme et ils veulent. Kisangani ekotelemaka lisusu moko nini? Boyebisa ngai, ekotelemaka lisusu moko nini? Qui va réparer tout ce que les Rwandais et les Ougandais ont détruit chez vous? Qui va réparer ça? Qui va réparer ça? Personne. Mokolo bokoyebisa bagouvernement mosusu ekoya après, boyebisa bango ke oh, il fallait bayebisa: non, mbongo oyo il fallait réparer, Museveni apesa yango déjà, yango wana ezalaka kuna, econstruira nord, babalabala ya Nord Kivu na Ituri na Uganda. Cet argent est parti, vous n'allez plus jamais récupérer cela. Ye Nyakero aza koyebisa bino ke aye kolala na kati ya molili na bino, tandis ke ye na mobali na ye baza na 10 milliards na bino, bango na Museveni. 10 milliards wana yango moko, boyebi nini elingaki etongela bino kuna na Kisangani? Savez-vous elingaki etongela bino nini? Bola boza na kati ya molili lisusu te, parce que 10 milliards de dollars ezali budget national ya mboka mobimba. Siko vous vous rendez compte que 10 milliards wana balingi bapesa bino, bino moko Kisangani, botonga yango, parce que c'est là où ils ont détruit. Cet argent ne doit pas aller faire n'importe quoi na province mosusu, non. Mbongo wana, il faut pas ekende kotonga eloko ata moko te na province mosusu. Non, ezali mbongo badédommageaki Kisangani. Ça veut dire les 10 milliards, tous les 10 milliards doit aller à Kisangani mpo ekende kobongisa makambo oyo basalaki kuna. Bana Kisangani bafandi na bango nye, baotala ndenge Nyakeru na mobali na ye na Museveni, ndenge bafandeli mbongo na bango kaka boye. Bato wana bakoki kokoma lisusu na Kisangani te. Ils vous ont volé votre argent. Bakokoma na Kisangani te. Baza bato ya kokóma, beta ye mabanga. Bakomi, bobeti bango mabanga, botuni bango: 10 milliards na biso eza wapi? Parce que bino Kisangani, soki bato balongwe na pouvoir, Kisangani bokomonaka lisusu eloko moko te, parce que Museveni aurait vous dire déjà qu'il avait déjà payé. Et il a payé en faisant quoi? En construisant les routes qui vont lui permettre, lui, à venir vous payer, vous piller. C'est tout. Baza kotindela bino Nyakeru, aza koya kolalisa bino pongi. Les choses qui sont importantes mpo na bino, boza kotuna te. Baya kolalisa bino pongi, hein? Kisangani boyoma, mbongo na bino eza wapi? C'est là où vous devez vous fâcher. Fallait bosilika, botombola masasi ntango bato wana baye na mboka na bino, parce qu'ils vous ont volé l'argent de votre réparation. Les gens qui ont perdu les pères, les mères, tout ça, les gens, on doit les dédommager. Bato wana nyonso bakufa wana, il faut badédommager bafamille na bango. Bandako ezalaki détruit, bana oyo bazalaki perdu, on doit vous dédommager. Ils ont dit à Museveni: garde cet argent, construis les routes qui vont te permettre à venir piller encore dans le Nord Kivu et dans les Ituri et continuer à faire les désordres ici. C'est ça. Fatshi bé, Fatshi béton, Fatshi bé, Fatshi béton. Bilan ya Fatshi na Congo ezali nini? Zéro, kijengo. Fatshi, bilan na ye nyonso, positivité na yango ezali kobénéficier Rwanda na Uganda. C'est le Rwanda et l'Ouganda qui a profité dans le bilan de Fatshi. Les Congolais n'ont rien profité. Aucun investissement durable kolukela Bacongolais misala, eloko moko te. Baexemple ezali wana: bacontrat ba ya or apesi Barwandais. Barwandais baa na or te, mais Barwandais bapréféré bafungola ba bausine kuna na Rwanda oyo bandeko ya kozwa baor ya Bacongolais, bamemango kuna. Ezangaki Félix Tshisekedi mbongo ya kosala baraffinerie na Congo? Non, ezangi ye mbongo te. Raffinerie moko ya or ezali 5 millions de dollars. Tshilombo a dépensé 50 millions de dollars na bavoyage. 50 millions na ye de dollars wana ekokaki koconstruire combien de raffinerie ya or na Congo? Ekoki construire combien? 10, n'est-ce pas? 10, 10, oui. Ekoki construire 10 raffineries. Na 10 raffineries wana, so baconstruire yango, Bacongolais combien, vous pouvez nous dire, qui pouvaient avoir du travail dedans? Combien de Congolais bakoki kozwa misala wana? Eza mbongo nde tozangi ya kocréer bausine, bacompagnie, ou bien ezali volonté mabe na politike ya mabe ya Fatshi oyo ayebi ke ayaki nde kosalisa Rwanda na Uganda? Dites-nous. Mbongo apesi badéputé, kosombela badéputé bajeep, 36 millions de dollars. Na Rwanda bazosala, bafungoli usine ya kotravailler coltan ya 15 millions de dollars. Félix akokaki kozwa mbongo wana te atonga des usines na Congo ya kosala coltan? Parce que coltan ya biso, biso moko mpe tokotonga usine, parce que l'argent là existait. Mais il a préféré prendre cet argent là et le mettre dans les jeeps pour la corruption. Et ses frères vont venir ici nous dire: Fatshi bé, Fatshi bé, Fatshi bé. Les petits Caïns de la nation, de la République. Mosala na bino, bolingi bolia lokola boza na attachement na terre te. Chez vous, vous n'aimez pas chez vous vous-même. Bolia, bozwa bambongo, bopesa Barwandais espace, bokima na Poto, boya koinvestir, bofanda. C'est ça. Parce que bino, au cas contraire, motu te akocontredire nga. Bino bokufaka na Congo, baye kokunda bino na Poto. Le Baluba meurent au Congo, baye kokunda bango na Poto. Boyokango wapi? Vous voulez nous rendre tous des petits Caïns? Bolingi borendre biso nyonso tokoma bapetits Caïns, tobanda tozala bato ya kokima epai na biso? Talanga bato oyo, talanga bato oyo. Koffi Olomide, toza kozela yo awa. Koffi Olomide, toza kozela yo awa. Nayebi te kutu soki okoya, parce que olingi opengana kobetela Kagame, chef na bino ya sika Kagame, parce que batournée na bino nyonso, tout ce que vous êtes en train de faire, sukasuka na bino, il faut bokende kozwa approval epa Kagame, bokende kozwa approval, donc bandima bino epa Kagame. Olingi mpe Kagame mpe alobela yo epai ya baMacron, alobela yo awa, n'est-ce pas? Fatshi na Bahati Lukwebo basponsoriser yo okende kobeta concert na Nord Kivu, na Sud Kivu, kokende kodistraire Bakivusien, eh? Koffi, okokende Kivu te, okende obetela bato 20. Omemi Quartier Latin mobimba, omemi Quartier Latin mobimba, soi-disant Quartier Latin mobimba, bato nyonso wana eza charge. Boza na mbongo wana te ya kosala badépenses ya ndenge wana mpo bokende kobetela bato 200, Bokende kobetela bato 200, Omemi bato wana nyonso te na Bukavu mpo bokende kobetela bato 200. Quand même, l'argent est venu d'hier. Mbongo oyuti place mosusu. Vous n'avez pas cet argent mpona kotambola ndenge wana na baavion, na babateau, kolia, kosala basemaine kuna na Est de la République. Mbongo nini boza nango? Bomisi mbongo na kati ya concert ya 200 personnes. Mbongo nini boza nango? Eza mbongo ya campagne, parce que lelo Koffi Olomide olati lelo tricot ya parti politique ya Bahati Lukwebo. Donc boke campagne électorale, mais omoni yango, okutani nango na Nord Kivu, okutani nango mpe na Sud Kivu. Bayambi yo te, balingi koyoka bino te kuna. Peut-être na Rwanda bokosala Bercy, bokotondisa, parce que na Rwanda babengao nini, baza na intérêt ya kofêter, parce que ils ont eu des contrats chez nous, ils ont eu des contrats, ils ont installé leur compagnie au Nord Kivu, bainstaller Rwanda Airline na Kivu. Rwanda Airline wana, qui va profiter avec le travail? Ce ne sont pas les Congolais, parce que Rwanda apesaka Congolais mosala te, n'est-ce pas? Nani akoprofiter na Rwanda Airline? Barwandais. Ils sont en train d'expandre, de donner du travail à leurs frères. Bino boza kosepela, Mpona koboycotter même bacompagnie ya Bacongolais. Rwanda afungoli, tala, Rwanda afungoli, non seulement afungoli Kinshasa Goma, Goma Kigali, Kigali Lubumbashi, Kinshasa Lubumbashi. Ça veut dire même ils sont venus même avec cette politique de casser même les business des Congolais. Baya kobomela Bacongolais marché. Ntango babomeli Bacongolais marché, Bacongolais bakofa nani? Bakosala nini? Oyo bazali kosala na ba-airline wana, Bacongolais wana bakosala nini? Bakofoirer, bakozonga ndako, misala esili, parce que Rwanda aye koséduire bango na baprix na bango, soi-disant mpe bango lokola bayebaka kosala, bayebi kosala, bayebi service. Comme le Congolais, il est tellement quelqu'un qui est facilement séduit, ulia telema atala nano baintérêt ya bandeko na ye na kati ya makambo oyo. Mosala nani ekokufa? Mosala ya bandeko na nga. Qu'est-ce que nous devons faire? Nous devons nous lever pour dire que tozo komona clair na makambo oyo te. Rwanda azonga nanu, toyeba nanu kostabiliser nanu misala bafrère na biso avant tofungola bacompagnie, bato mosusu baya, n'est-ce pas? Non, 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 non. Bapréférer Barwandais baya kocréer bamisala mpona bafrère na bango, mais bamisala Bacongolais ekufa. Voilà bilan ya Fatshi Béton. Bilan ya Fatshi Béton dans 3 ans ezali négatif na Congo, mais eza très très positif na Uganda na Rwanda. Bilan ya Fatshi Béton eza très négatif na Congo, mais eza très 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 positif na business ya Rwanda, na business ya Uganda. C'est eux qui ont profité dans ce bilan de Fatshi Béton. Ce sont les pays voisins qui ont profité na kati ya bilan ya Fatshi Béton. Bandeko ya Fatshi, Fatshi be, Fatshi be, tokomona na mikolo ezali koya. Les Ougandais sont arrivés, hein? De toute façon bazalaka déjà, pas officiellement, mais ils sont entrés encore officiellement. Ils sont là, ils sont arrivés aujourd'hui. Lobi mutu na bino ya gouverneur na bino ya soda ayebisaki bino ke eza démenti. Lelo bakoti, bomoni, nous avons posté les vidéos, bamoni bango, bazwi bango bavidéo ndenge bakoti. Les Ougandais sont là. Ils sont soi-disant arrivés pour chercher les ADF Nalu. Les ADF Nalu ne sont pas au Congo. Eza lokuta, eza bango na bango baye. Museveni aye koluka korenforcer, koprotéger baintérêt na ye, et puis bayiba lisusu makasi, parce que Bachinois bauti kokanga aéroport ya Entebbe. Bachinois bazwi aéroport wana parce que Museveni aza koka kofuta te mbongo ye azwa, adefaki Bachinois mpona atonga aéroport, aagrandir aéroport na ye. Lokola Bachinois bazwi aéroport. Museveni amoni ke il faut aluka mbongo noki noki. Mbongo wana, il faut alukela yango wapi? Il faut akotisa lisusu bato lisusu na Congo, baarmée na ye ya kobundisa baarmée, mpo bango babundaka bango na bango kuna. Les intérêts des Rwandais versus baintérêt ya Bakenya versus baintérêt ya Baugandais. Oui, akotisi susu armée na ye. Donc baarmée na ye ekende lisusu kozwa susu baesika, esika bakoexploiter noki noki, babimisa mbongo oyo bakofuta Bachinois, parce que bango baza na niongo ya Chinois. Bachinois bauti kozwa aéroport na bango. Oui, l'aéroport de Entebbe maintenant est contrôlé par la Chine. Biso tosala babombe te kuna. Biso, nous, on n'a pas bombardé là-bas. Babombardement oyo ebimaka na Kenya, Uganda na Rwanda eza babombardement ya bamonde arabe, mpo bango bakendaka komikotisa kuna na Africom, mpo bakenda kosalisaka bamindele kokende kobombardaka Baarabe. Mais lokwa Fatshi na bino aza bolole, ayebi makambo wana nyonso te. Mais malgré même, ata soki ayebi, il s'en fout, parce que lui et ses frères se disent que totikela bato wana basala makambo baosala na Est, batika biso makelele, biso torégner côté ya Kinshasa. C'est ce qui se passe au Congo. Mes chers amis, on se voit dans les jours à venir. Bye bye. Les Ougandais sont là.